encore une fois de plus balinga mikati na nkolo Yesu po pamboma bisika bozali na bandako na bino ezala na mboka Congo Kinshasa ezala libanda ya mboka Nzamba pambola bino Congo en marche TV eye lisusu epai na bino na malakisho tokolobela sur le mariage wezoloba le mariage selon les saintes écritures. Batu ba créer ba mariage na bango na ndenge na bango ata ba nyama zamba ba ko sala te me muto alo ya mayela tanga classe a créer aye mayele ya onde toni to sauver yo lenge mwasi lenge mobali poko koyeba ke Nzambe alikolo yende akela mutu yende akela mobali akela mwasi yenda sala libala ayebi ndenge nini aloba mpona kokota na libala ayebi ndenge aloba mpona kovanda na libala même soki libala esili Nzambe aza toujours na solution ya kopesa po oyo ya kotikala kosala ndenge nini. Alors liboso ya biso kokontinue nazopesa mama Lydie Kanko cordon ya Congo en marche mbote esika azali napesi mwasi na ngai mama Rachel Ndaya mbote ebele ma fille Keren Mbuyi Mulenga esika ozali mbote ma fille napesi mbote na papa na nga molimo Dr Job Mukadi na mboka Manchester napesi mbote na boss na ngai Zet Didi Balebele na France esika ozali na Paris Zamba Pambulo boss na ngai partenaire numéro 1 Pamboma ebele bao nyonso bayebi nga so na mina tanga moko na moko bamusu bakosala zuwa atangi kako atangi oyo te atangi ngai te Zambe apambola bino. Alors tozobanda na verset na biso na Genèse chapitre 2 verset 18 et puis tokosote totangi verset 23 tina 24 mais okoki kotanga kobanda donc chapitre 2 wana obandi na 18 tina 24e verset. Na verset 18 balobi ke l'Éternel Dieu dit: il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable. Avant de continuer la lecture, ndeko mobali, ndeko mwasi siko zali, balobi ke il n'est pas bon que l'homme soit seul. Nakoyi koloba pe okende musika kezali pe malamu te mwasi azala ye moko. Mituna nano oza na moyen nyonso esengeli po bala. Olingi kobala te pona nini? C'est que vous avez ma sala. Yo, il faut tout ça là, yo kir dame ya makasi. Il faut tout ça yo repentance sincère parce que tu as tous les moyens. Ya kolobo bala, mais tu ne veux pas te marier. Vous avez la voiture ici que zawana. Ou ba musu bazali ya balo ya bengani ya balo ya bengani. Non non, c'est pas comme ça. Vous allez sérieux avec toi-même parce que moi si wana mobali wana azali kela munzamba kela azana droit ya kovanda sika moko olie ke yo ya zuya bengano ya boyo te bala ndeko na biso bala tika biloko zo sala wana za soni. Alors na verset 23 balobi l'homme dit voici cette fois-ci qui est os de mes os et chair de ma chair, on l'appellera femme parce qu'elle a été prise de l'homme. Mais verset na biso munene ezali que c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme et ils deviendront une seule chair. Le verset na biso ya munene ya mwana l'homme quittera. Tango mobali ya kolongwa akokende pa ina mwasi akutani na mwasi mwasi wana pa kolongwa pa ba parents. Tolobi makambo ebele ya kotala ke bongi te mwasi alongwa tika ba parents motema pasi. Ou azana batu susu alobanaka na bango te. Ou mobali alongwe atiki ba parents na ye na motema pasi. Ou aye kobotola mwasi we amemi mwana batu te. Il faut ko quitter na kimia. Alors tolobaki makambo ebele to ya kokoma na bisika koloba ke tango moto azali kopona fiancé apona moto oyo asambelaka Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi na ye. Parce que ba église comme ebele okomona pe na ba Kristo
Bon, bazosambela ba église de réveil, bazosambela église pentecôtiste. Na wokende mwa ndambo na bandeko na biso ya mishoni. Mais omoni mutu alongwe na musulman, aye na église basantu, azwi mwasi kuna, papa oyo, lokoso, azwi kaka badote, atindi mwana na ndako ya musulman. Papa na ngai, mama na, bakosambela ndenge nini. Wazana bambilika, wazana ba chapele ya minene, biloko ekeseni, koganga bipai. Bakosambela ndenge nini, mama, eloko ozosala nisi koyebi, ozo comprendre. Papa na ngai, tika biloko ozosala. Soko sozwaki dote mwana na akei te na maboko ya musulman wana. Zongisila musulman wana mbongo na ye. Zongisila katolika wana mbongo na ye. Mutu akimbangu wana, soki aza na eglise asakusara, soki chebanchanyi, ba eglise eza ebele tata onda, soki ne zongisila ye mbongo na ye. Yo mwana mobali, okende kobala na ba eglise, eza kutu eglise te. Yo mwana mwasi, okende kobala, mutu aza mo Kristo te. Tolobi bala mo Kristo, oyo azali, abotami ya sika, ndimele yesu kwa mokonzi mobikisi na azana molimo santo aleka na délivrance, oyo biso to yebi. C'est pourquoi omoni ke, nzamba yebisaki, plutôt baboti ya Isaac, plutôt baboti ya Esaü na Jacob, balobaki ke Jacob akoki kobala jamais na bana ya mboka wana. Il faut kende ne pai na bampo kuna nde bana bayebaki mibeko ya nzambe. Me biso tokomi kopona putai na mutu na nzela, omibwaki na maboko na ye, oyebi te asambelaka wapi, oyebi te awuti wapi aza nini kaka mpona libala okei te. Tomonaki verset ya Deutéronome 7, 3 à 4, nzambo akela batu nyonso batu na ye maboyi bana na yo asa tangisa liloba na nzambe, o baza na mibeko esantu, bako okende kobala bikolo mosusu. Et soko tangi Esdras, otangi na mokanda Esdras chapitre 9, verset 1 à 3, otangi 12e verset, okomona ke Esdras apikola mandefu na ye, apasoli bilambeli, pourquoi boke kobala bikolo mosusu? O bayibi mibeko ya nzambe te. Bana ya Jacob bakomaki na koboma bato ebele na kati ya mboka puisque bikolo wana baviolaki ndeko na bango. Malgré mingi ya misolo baproposaki, baboyaki balobi nono, babomi bato wana kati ya mboka, babotoli ndeko na bango mwasi na ndako ya mwana mokonzi esika kendeki. Me bakokolobaki mwana biso abali mwasi ya mokonzi, et plutôt mwana ya mokonzi, tokoki kozala na biloko ebele na kati ya ville oyo, tokovanda malamu, tokozala bien, bakorespecte biso. Mais baboyi balobi jamais, papa na bango balobi, mais pourquoi vous m'avez fait ça? Balobi tokondima jamais mwana na biso bazwa ye na mutu aza circoncis ayi mibeko na nzambe te. Et ntango okotala Bible ezoloba ke na 2 Corinthiens chapitre 6, 14 à 16, lumière na ténèbre ekovanda esika moko te. Mutu andimeli Yesu aza na kati ya lumière, oyo andimeli ete aza na kati ya ténèbre, bokovanda esika moko ekobanda na ndenge nini. Ntango oyo alingi kosambela to alingi kosambela, tokende priere oyo alingi totya misiki ya boye, ye alingi kotya misiki ya wera na bato mosusu wana, bokoyokana te, kosimba te. Donc ça ne sert à rien. Problème ezali yebisa ndeko wana na yoki liloba na nzambe, lukana no elongi ya nzambe, luko ndimela Yesu, koyebisa teke ndimela Yesu simango ya kobalanga te, andimela Yesu wana bomoi na seko yozwa nzela mosusu kolingi vi na yo ezala malamu. Soko moni na 1 Corinthiens chapitre 7 verset 39, na veuve oyo désespoir eseko mobali akufi atikali na bana soki 3 4, bazolo basuko alingi koba aza na droit ko se remarier après liwa mobali na ye, mais ezala kati na nkolo. Na veuve oyo bakoloba mutu nyonso akoya kende na ye kaka mobali aza kufi, mais balobi ezala kati na nkolo. Donc je crois que bisika wana toyokani biso nyonso ke il faut mwana na nzambe abala mwana na nzambe. So tolobi mwana na nzambe tolobi église kimbangisi te. Soki esika oza kimbango ozali ozoka ngai yo musulman esika ozali, soki bakonzi église ozokosa bongola motema ndimele Yesu lokola mokonzi mobikisi na yo, okozwa lobiko. Alors nzambe apambola bino. Alors koévoluer ezali ntango okutani na mondimi mutu asambelaka, mutu ayebi nzambe. Ce n'est pas tout, ce n'est pas tout. Et que l'élément moko ya kobakisa, c'est la prière. Même si mobali mwasi aza kitoko,
losambo eza likolo ya nyonso. Même si aza na caractère ya bien, même si bato babondeli yo balobi non ndima kaka ata moto yango balobi ke non aza na poto, ata pasteur no balobi non je suis convaincu que cet homme vient de Dieu. Même si prophète ayebi biso non avandaka soki na poto nzambe ayebisi ngai ke non eza ye, d'accord toboyi te. Baproposition ezalaka zala na assurance ke yo mpo oza convaincu obondeli mpe nzambe. Nzambe nde ayebi passé ya motu nyonso, nzambe ayebi présent ya motu nyonso, ayebi mpe futur ya motu nyonso. Yake okota na kati na libala sans prière ntango okutana na makambo okoloba oyo nzambe omoni makambo osalinga, et pourtant yo okutanaki na nzambe te. Bible ezoloba malheur aux enfants rebelles qui prennent des résolutions sans moi. C'est Dieu qui parle. Obandi makambo na nzambe te. Tango yindeli okuna ekomi o nzambe otiki ngai. Prière epesaka assurance ya moto s'engager que non, j'ai prié, nalingaki, nasepelaki na ye, nabondelaki, nazo sentir assurance que je dois aller. Prière esungaka ke soki likambo wana ezalaki ya nzambe te, il y a un jour okomi kotika la veuve, okomi kotika la veuve, en tout cas nzambe aépargné yo. Prière ekosunga ke bokoma na libala moko ya bitumba tongo pokwa te, ou mbala mosusu ekei ti eke kokufa quelque part, omi retrouver na bana misato epa na bino, ou mwasi epai yo epai bana epai te. Losambo nzambe na uti kolobaka ayebi passé ya mobali mpe mwasi olingi kobala, ayebi présent, ayebi mpe futur, yenda ayebi nini akoki kooriente na makambo nyonso. Vraiment na nyonso tozosala tobanga nzambe. Tobanga nzambe avant okota mariage, puisque mariage ezali ye moko moto ainstitueki yango. Kaka ndenge ozwaka kisi ozotala notice obia so na meli kisi na kokufa po eza déjà périmé, date eza expirée. C'est la même chose dans likambo libala. Nous devons faire koyeba ke mokonzi libala za. Et ezali pe pona bolamu na yo po eza vi mobimbo kende kolekisa na kati ya bisika wana ozokende. Alors komona ke modèle bato bazosalela ezala ba matanga soko kena matanga mutu bazo bato bazolela makambo ezobima na minoko ya bato ba cérémonie bazosala. Ezala na ba fête ya bana na nzambe ku tozobenga bana na nzambe ba fête na bango. Ba mariage na biloko ndenge ezosalama ozomona ke bato bazwi mokeli akeleki bango batie pembeni pona bango il faut basala makambo ndenge balingi ndenge ya nzoto eza malamu te to kosobele milimu mabe et milimu mabe wana ekubalukela biso ekozala malamu te. Tozala exemple na Genèse chapitre 24 verset 12 à 18 bazotalisa biso ke mosali na nzambe papa Abraham azalaki na posa mwana na ye Isaac akota na libala, azwi mosali na ye affaire jure ye ayebisi elapanda esimba mopende na nga, donc pour rassurer ngai kosala makambo ne kende na mboka tel kende kolukela mwasi mwana na ngai mwasi. Mais il y avait tant de femmes, tant de jeunes filles na kati ya bisika papa Abraham avandaki. Mamonaki ke mwana na okota na danger te na kobala n'importe qui, azongisaki mosali na ye ke mwana na nga akokende te, yo kende kolukela ngai mwana mboka boye oluka mwasi mpona mwana na ngai. Alors Eliezer de kombo na ye mosali ya Abraham azwaki biloko ya motuya ebele, akomi asapuyaki sir boyebi na ye te, akokaki mpe koloba non je tout natalaka mwasi ya kitoko nazwa ye nakende na ye problème eza te. Non, moto oyo akomi na mai pembeni esika bana basi bazakende kotoka mai, asali prière ayebisi nzambe tika ofere sur voyage na ngai mwana mwasi na koloba ke pesanga mai ya komela pa alobi ke mela na komelisa mpe bashamo na yo nde ye oyo oponi mpona mwana ya osali na maître na ngai. Asali mpe prière wana nde ntango tomoni mpe mbala moko Rebeka abimi toyebi histoire nyonso malamu ayebisi epesanga mai mela na donc a reçu voyage na ye
à partir de la prière. Donc j'insiste, à tabalobi que mouto aza pasteur, jeune fille, à tabalobi que mouto ayemba na chorale, à tabalobi aza intercesseur, à tabalobi to serve l'église moko, à tabalobi quel que soit likambo ko mon avantage nango mais kobo ça na lo sambo de il faut que gêner puisque ça allait à venir na yo de oza ko bongisa. Et c'est la meilleure. Je me rappelle d'une fille ye ba azaki na église bayibisi no diacre na biso kobala aza diacre bien azaka na makambo te balubi makambo ebelebele mwana mpe azalaki nano mwana abali diacre mais modelo diacre akomaki kobeta yo somoni mwana mwasi aza na zemi soki ya 4 mois 5 mois mais bazobete nzete ya liboka bazobeta nzete ya liboka na libumu bon zemi elongwe soki 2 fois esalama ndenge wana ti mobali akomi asetre ki diacre akomi koluka kosakrifie mwana mwasi na bakisi na ye mwana mwasi mpe priere makasi esimbaki te ayaki kotuba etonga moko na moi lokola alukaki na butu esimbi te azotuba etonga mwana mwasi azotala ndenge bazotuba etonga alobi soki naboya baya kobeta ngai batubi tonga tongo somona batubi tonga na journée kaka moko wana bibo ebimi bibo wana ebeli eteli na kotela ebimisi na tofina ntango mobali amoni ke ekoki te ayebisa lebima kenda mwana mwasi akenda ata sapato amema te. Donc vous voyez que okomona gazali diacre okomona mais quand vous priez vous pesi nzambe confiance nzambe ko révéler toujours yo quelque chose. Alors tango ko sambela omoni que ça vous a convaincu de tango tu fiançailles siko ezali ko continuer na ndenge ya malamu. Donc fiançailles elobi nini elingi koloba nini moponami na yo oyo soponi abengi fiancé balobi na français que fiançailles sont à la fois la promesse mutuelle de mariage et la période qui s'écoule entre cette promesse et le mariage. Et on est fiancé ou fiancé lorsqu'on est solennellement engagé par une promesse de mariage à une personne de sexe opposé. Que les fiançailles sont un temps officiel, c'est-à-dire connu des parents et de l'église. Et ça, tant il y a beau, mais ça n'a pas boyebana bien, mais keba. Il faut que keba. Il faut que quand vous en fiancé, vous allez animer na penser que l'éducation n'a joué pas par parents, et ça, il a joué pas par parents. To le biteke ba éducation yo sezaka mabe mais koko zala we ezana 80% 100% monsieur ezana 60 mais parents yo sasalika que fort que a communiquer conseil pas okoko bala pe muto akola ke ba parents na été c'est un orphelin c'est ka koza na caractère na ye ba classe atanga ezaya ye yo tanga peut-être médecine ya tangi bisoki droit donc e bokesani ko sala kaka et tango bokesani wana ezali na ba tribu ya yeza ba tradition ba makambo nyonso comportement peut-être à cause de la colérique yo za boy ezala kaka mutu za ndenge na ye jamais yo koza na télécommande ya au téléguidé azala ndenge yo zali en 1 minute en 2 minutes en 2 jours 3 jours non soko lati déjà likanisi wana okoyeba ke mutu na zobala même si azali chrétien délivré azali chrétienne oyo azana molimo santo tonda aloba okutu en langue mais faut que yeba kaza pena ba gunaye aza pena ba couleur na yo lingaka rouge ya lingi noir o lingi vert problème ezande ya kopesa na tolike nga ngo lata ka bani okokotisa muninga ba idée au lieu ko imposer et kozala malamu te ata soki to beseni ata to yebani bizé na fiancé yeba ke tango okende kokota na libala peut-être ko découvrir ba défaut muso ko okutaki ya na fiançailles. Mais base na yo c'est l'amour. Base na yo c'est la prière. Base na yo c'est critère autour de le ki mo Christ nyonso wana et ko encourager pour avancer puisque bino nyonso vous en place ou vous pour recourir c'est la parole de Dieu, c'est votre pasteur ou quelques conseillers, parrains, des choses comme ça.
Je dis ça pourquoi? Parce que na okota na kati tant que vous avez fiancé, okota na libala, il y a d'autres faiblesses, il y a d'autres défauts. Ou passer, il y a mobali passé à moi si vraiment il y a le coup me pensate. Mais na koyebi soke eza la passé, eza la nini comportement wana muso omoni wana yango nde kusunga bino po bo poser libala na bino couple na bino na ba base moko eza na ba élément réel yake azalaka boye ngana azalaka boye a reprocher ngai boye ngapi na reprocher boye et bozo bunda biloko wana nde kovanda e kovandisa bolingo. Tant oyo bozana kati ya fiançailles, je vais soulever encore un élément. Ezali tant il y a transparence. Ezana mutuya makasi. Quand je parle de transparence, bo vandina moninga, bolingo kotana kati ya libala. Maman, soko zana bana mibale quelque part, yebisaye. Il faut yebise kaka tant abandi ko tuna yebisa na no passer na yo yebisaye ke bona boy. Papa, beaucoup de gens qui moi si, beaucoup de gens solo là. Yebise que na kota prison pour ba kosele ngali kambo, na kota ki prison pour na bomaki mutu par exemple, ou bien na yibaki, je ne sais pas comment mon Christo. Pour ceux qui moi ça y ko découvrir que yo ozalaka na prison. Ako tout non mais pourquoi tant nyonso zaki na fiancé donc to kutani ko yebisa ngata ko mona ko za suspect. Te ko bombele ko sa ka bomaki kaka mutu. Okolo bilo mususu ane ko zala pasa ko banda ko kota na famille na yo tout na kaka yeba pourquoi zaki na prison. Or soko informa qui est na lukutete na motema malamu ko mona kaka ke koleka bien. Donc transparence eza malamu on a vu mwana mwasa côté na libala na zemi ya mutu mususu. Yeba ke biloko ane ko bimananga ko polele et ko bebi silo makambo ebele. Alors il faut ko yebisa mobali, ko yebisa fiancé na yo mwasi to mobali que en tout cas ngai dans un likambo boy. So ozaka na épilepsie, ozalaka nango. Oyebise non ngai nazako ko maladie ya ndeke. En tout cas c'est si là. Alors wana akozala sûr que oli ka yuka ngopa batum susu ko banda ko mituna eske si là ou bien si là te et okochaye mal à l'aise. Alors conseil mususu nazali ko pesa ezali ya que d'abord, quand je parle de la transparence, c'est un gamin qui est là, mbali, ozaki na mwana quelque part, otika na kisangani, yebisa fiancé na yo. Soko kolingo ndenge wana, ndenge fille musu bakutani na bazaki na mobali ba okende wenzi libala sika. Bakutani na baninga babandi ko yebisa ye, mama fulani, mama pichu. Comment yo mwana na matadi mwana sa koli pichu na yoko mkusiko mubala ngebe pichu nani ye mwasa ko bare tout ça bakendaka suwenzete mubala lubite tu dois me dire pichu azana ete na lobai na mona kiso na ibisa kio olingaki ko boya ngai yaona lingai me esimbaki kuma imamba ba exhortation ebele. Voyez, ce n'est pas ça mubala ko peso confiance te si tu as des choses que tu caches ou moi ça ko peso confiance te s'il y a des choses oyo ozali ko bombela ye. Donc avant beaucoup de conseils musu nazali ko pesa moi si wana mobali ozana ye azako vivre na planète musute kaka na mabelo ozo tambola oyo nde ye pas azali ko tambola akutani na bato ndenge na ndenge yo pukutani na bato ndenge na ndenge ezala ba pagano ezala ba sambela ka kutani na bango bosolola makambo nyonso ebi ba ndenge tokoloba ke ba caractère wana nyonso. Et il va bien que le collègue a outé ngambo na ye, ya outé ngambo na ye. Il va que vie passée na ye, les alliés étrangers na oya yo. Et banité. Donc ça histoire na ye wana, nde sali ke et ça la ye oya zalelo. Na histoire ya mabe, na histoire ya malam, ya nde sali ke azala, c'est qu'elle est aujourd'hui ou bien c'est qu'il est aujourd'hui. Na lobi bongo pona nini puisque bato ebele batika kaka na ba passé au sala boy yo zalaka boy et comme na tango bozana ba problème biloko wana ya salito na komi ko bima yo nakutaka yo boy yo zalaka boy wu muninga tubelaki likamo comme tout un problème non mutu moko te akoko beta tolo ke passé na nyonso zalaka ka
Alors, je disais que Joseph a moni que moi je suis na simbiete comme na zeminde na lobi non non na kabwana ka malem de anja e bishete zeme utina molimo santo garder moi china. Alors bazaki na tant nyonso ko sala makambo nyonso balobaki bakende ko sayela ngona kati ya libala. C'est pourquoi comme on a même dans je crois 2 Samuel 13 comme on a que bana ya plutôt ya David mibale amnona Tamar ayebisi ndeko na ye ke ndeko na nga mobali koluka ko violer nga te même si naza kitoko naza boye tout ça ndenge ozolela wana solola na papa akoyebisa yo akoboya te tokokokota na kati ya libala po tobala na nga na ye. Donc Tamar ayebaki binga makambo na Israel esalamaka na kati ya libala libanda ya libala te. Alors abondelaki ndeko na yokaki te ndeko na asalaki de n'importe quoi aviolaki ye aye bible bika ye koyina ye koleka na bolingo azalaki nango me ndeko na ye asali bongo motu mosusu awuti tribi mosusu poso ya langue moko te akosuka no wapi mama akosuka no wapi ndeko mobali. Donc soki omoni deuxième exemple na eza ya Jacob na Rachel na Genèse 29 Tangaka 28 de 20e verset, 28e verset. Genèse 29, 20, 28. Okomona ke mwana mobali na kombo Jacob alingaki Rachel mwasi na ye, alui ba pesa ye do ko chiffre ni dot ni na ko pesa, ba bien travailler pendant 7 ans. Ba lobia pendant 7 ans. Bazana lupango moko s'il vous plaît. Amona ka Rachel butu pe moyo. Bakoki kokende mpe zamba basali makambo wana me akangaki motema balobi ke 7 ans wana amonaki yango lokola mikolo moke lokola basanza moke kaka ya pampa basali 7 ans nde baye sikoyo bapesi kutu mosusu bo toyebi histoire me mposa na ngai ezali oyeba ke makambo ya kobanda kobima na kati ya libala surtout yo mwana mwasi mipesa valeur yo kosala olobi ke non nasunga ye mazomona ke ozali faible et mbala mosusu akokanisa oyo soki na voyager akotikala kosala nga makambo mabe. Donc nakoki kobakisa koloba ke fiancé ekoki mpe kokufa nango mais il faut kokeba mpo yo so bomi 7 ndeko mobali obomi 7 fiançailles ndeko mwasi oso bomi soki 4 finalement yo bato nyonso bazalaka mabe yo ndo oza malamu faut mitala bien oluka nano elongi na nzambe obondela ndenge esengeli. Mais soki ekokufa mpe na ndenge propre ya bato nyonso amoni te en tout cas likambo eza wana en tout cas bokabwana kaka. Alors dire ya fiançailles eyebani te mais nakopesa toli ke eumela nde makasi te ezalaka malamu te bolingo te eza makasi sikoyo eumeli bokomi komonana bopandi 2 ans 4 ans donc bamosusu bafandaka na bango sans problème. Mais conseil nga na kopesa eumela penza te oke kobanda likambo komi milai boye. Oui nayebi ke bamosusu babandaka mwana mwasi aza na 6e ou bien na 5e secondaire alors il faut asala assurer sa classe bamosusu basupporta komoni mpe baketi babalani quand l'amour est là y a pas problème eza mpe lisumu te. Mais conseil ezali ya yo telemi nake kobala na yo mpona bala yo ekomi so zela lobi zela to zela e maotro vraiment nzambe apambola bino bozala makasi esika bozali na kombo na Yesu bao baza na baproblème na kati ya bafoyer nzambe apesa bino kimia nzambe abikisa bao bakobela na kati ya bafoyer nzambe apesa mibali na basi oyo bazangi basi e mibali lito apesa basi na mibali bazangi basi apesa mibali na basi bazangi mibali bakoka kozwa mabala ya kitoko kouta likolo na kombo na Yesu Kristo amen. Voilà.